Tozokoba na lisolo na biso. Merci, c'est la troisième partie. Likambo ya mwasi ya Zamba, la reine de la forêt. Oh mwana mwasi oyo nzoka azali na pouvoir oyo azako maîtriser mouvement nyonso ya Zamba. Nazolo belande ya gazier. Mais mwana mwasi yango alobaka te, mais ayebi ko comprendre ba sens na makambo nyonso oyo ezosalama na Zamba. Lisolo ezokoba. Voilà to moni film na biso Pots of Life. Yeah, I had fun last night. Nalobia na komeka lobi na butwa. Au moins de nigo. Ça va. Oh, le prince du royaume. Moto na ngai. People like me, they don't talk prince under non, c'est la thé. Au comme un prince babenga le prince du royaume. Pour son titre. So let me take you. But tu na kanisa. Ozolo bape magambo ya royaume. Tango pe kiboko nzengo ozolo bilango pe trop. C'est solo. Your coronation Bah, c'est la just 5 cérémonie months dans away, moins de bro. 5 mois. Bon, Josh. I'm not going to Na waste perdre te 15 ans ya vie na ngai. ruling Nazala wana some pona bunch of gera ka bato moko boye uncivilized baza people. non civilisé. When I should be somewhere Alors in que the na tango wana na Bahamas, koke na ba spending plage my ya day with Bahamas, big na assets. Hawaii, na kena banzela bien la plage. Nazo I have sepela. my own plans. Nazala ba projet na ngai. My own Nazala big makanisi na plans. nga nde nazawa. It's robbery Eza and ke non fona blackmail. kotsa ba marché. I am going to Fona tia milk loboko nazwa oyo ngai that throne na ke nango. so Na dry bakomisa trône wana basende. that Pe the next yeba king mokonzi kolanda. will see the Akomona throne trône as a nango body esika kovanda te. to sit on. Ekozala ngai. Trust me. Ekoswa. Good news. Sango kitoko, hein? Good news. Très Fantastic. bien. Ça c'est bon. Don Gordon will be so Yeba glad to ete know makambo that we soloba. have an insider Il faut in the comprendre que palace. oza mwana ya ndako bato nyonso We're fo going to bayeba make ngo. good Siko cash. tosala yango That bavrai la. family is super Famille yango rich. eza na richesse, Just eza na it's in bomengo trouble. mokie te. But now you dey talk am. Ndeka ozoloba wana ti. And now by this time now you Obi dey talk na am. batango Praise siko himself. komo comprendre ngai. Why? Kala mingi te. Why? Na ye kala te. Aza na makila ya bakonzi. Bien que histoire na ye ezalaka libanda. Toleki toza wapi totala. Le prince Elvis yepe azongi na Zamba parce que a comprenaki ke ndeti ba sens ezotuta na nekela moboko. Mon prince, What are we doing to here? sanini yao. This Maintenant looks like a toke home de of luyenda kwa native nganga. Stop Tika, it. koloba bongo te. Alright? Nalobi There's tika. no such thing. Ye aza mutane wana te. Le prince de royaume azoye besika balekaka. Azongeli ekelamu moko azalaka awa, aza mwasi. Ye kutu muta betaka ye moto, le prince du royaume azikaka na loboko. Bandeko senge makambe ya mosika, azolukela ko mosusu. Malgré cela zongi. Mais bakomi boyata mutu te. Heureusement chez méchant zali. Hello? Oh, y a quelqu'un? Moto azali awa? Moto azali. Moto azali. Mbanu. La reine de la forêt. Yagazie. Pouvoir ya Zamba. Yendaza na contrôle. Bamonie. Maloba na ete. Alobaka langa chabani ma peut-être. Ni etikali. S'il te plaît, Zana Kimia, Malembe, pardon, Zana Kimia. Okay. I'm not come here to hurt you. Okosalo mabete, Zana Kimia, pardon. Yo na yo kaka, na mosika de Jozo lenga lenga, prince du royaume. Oh, mon prince. Aboyi, yo tikala, yazana masolo. Mais c'était un danger pour le prince du royaume. Parce que si quand ce prince a zotia makolo, sécurité faut zala. Mais alobi oza masolo ya binote, ya bokonzi pete, eza masolo ya ngai na ye. Mais finalement to ye baba ngope babanda pe kala ko lukana. Sécurité prêt pour la révolution.
La reine de la forêt, pembeni a le prince Elvis. Ah, mais y'a oloba monoko nini? Y'a beti anglais yé monoko zamba. Alright, Oh, ça va. Nayoki pasi. Oh, désolé te, akati maloba. Azoloba kaka te. Posoka beti monoko zamba wa. Oyoka te loko te. Nini tikali? Ah, ba geste kaka. Ah, abetaka moto le poste de royaume azoye batika na cicatrice. Phénomène salami loboko ekauki poso zongi siki. Azongisi mwana mobali na état normal. Quel miracle! Eh, ba pouvoir elali awa. Eh, poste du royaume. Azo vivre masolongo. Oyo batunan ba yebi pété. Azo sepela. Richmond. Hey, Richmond. Na fesio 20 millions de naira. Hein, libisanga quoi? 20 millions de naira. Boyo, pour abandonner trône. Pe wanga na koza na famille royalité. Trône ya prince. Pe na lingite obebisa sur la famille oyo. Na lingika ka otika pouvoir oza la princité. Toyokani hein, toyokani. Eh. Toyokani ka bala moka boye. I don't understand meaning him all the way. Outi mosika. Oye kaka, obwakisi trône. Otiki ki prince pour na 20 millions de naira. One thing about women. Obelo komoke isaka na basi ya. Your brains Makanisi na bino, cerveau na can bino. be so forward. Emona musika te. I hope to get my Na check. lingi ngana so chèque na ngai kala te. Mbano. Ah, seke bakoseli opese soko za na makila bakonzi te. Andimi 20 millions de naira abwakisa trône. Akuba. What girl? Mwana mwasi nini wana? Coup de fil landa. What girl? Mwana mwasi na zamba sauvage ndenge wana zana ba pouvoir. Ah, merci. Ah, c'est que prince azana espion pembeni. Azopesa ba information. I need to know. Azobenga na téléphone. Do you understand? Elvis, Elvis, la princesse Atali akoti. My Zambe na goodness. ngai. What Oh, happened? makamni nini? Oyo nini? Alright, I need to Oyo know nini now. motozomona te. That's exactly what I'm saying. Niyonka nazoloba te. No, just get me that Hein, pesa information wana ça va? Good. Très bien. What Ah, happened? makamni zo salamao. The girl from the Mwana bush. mwasi ya zamba. Tasha. Tasha, ye oyebi. There's Uzoyeba ti. something about that Kati na girl. ye azana eloko moko. She has some Azana ba special kind pouvoir of moko power that I really spécial. can't begin to On nazo explain kwa right kuexpliquer te. I don't understand nazo what you're comprendre te trying mambo to say. zoloba. I can't Pardon, get it. nazo zwango te. Meanwhile, you need to come Kita na se. downstairs. Someone Mutu usually moko ye just aza go. kona linga mona yo. Let's go. Pardon. Yaka. Alright, yeah, I'll tell you. Nazo ya. Oh. Donc akomi lié na lisolo ya mwasi oyo azana pouvoir na kati ya zamba. Ah, c'est comme si affection ekomi kokola. Loboko epetolami. Pouvoir yango euti bakoto oyo. Suspense. Azana ba pouvoir oyo tozomona. Tala bikela mo misatu babimeli lokola ba angelo. Ah, mais finalement mwana mwasi oyo abotama awa na ndenge nini? Azongu yako na banani? Oh, kino lelo tina nango nini? Ekoyebana. Le roi, la reine, le prince et la princesse. What's going Qu'est-ce qui se passe ici? Your father's Papa na yo amanefaki pouvoir. made him pay Nzoka off esalaki ke the mother of the afuta original heir to the throne. mama For her mobimba to abscond na with mwana her na ye. child. Comme ça ye So that abota his mwana brethren forever be on akende the throne. kogarde What? pouvoir You royal did na that? makila na ye. His Papa, case for osalaki power yango. has Mpona destroyed kozwa other pouvoir. people's lives. Obomi vi ya batu. Father, Papa, is this true? eza ya solo. Oh, yeah, Hey, it is true. oh, donc eza ya solo. Father, now I see Papa siko na moni the yango. reason behind your Raison persistence. oyo yo oza ko persister kaka. Ozo No, it's senga all pression. coming back to me, Sikoyo Father. na comprendre na juste sans makambo. How yango. could you?
Papa ndenge nini vraiment? But you think that I, your son, Okanisi nga mwana na yo would join the league of na usurpers in continue this kozala sima na yo na makambo yo? Oh no, come on. Te Father, you papa should jamais. know by now. Oyebi ngai na Because I'm makambo really not yo. interested in the Parce que crown. naza nga intéressé na trône te. Na leza la posa te ba pesa nga titre. Naza déçu pa na yo papa. Lest I forget, Et eloko mona bosani hein. now that the Sikoyo true lokola heir to the le vrai throne has héritier na emerged, trône is it aye. possible that I Aha, freely eza possible rule nga with pe na just boxe lisolo one son? Zara mwasi ozo kabela nga wana. You're an idiot. Tala oza zoba. What? Nini? You are an Oza idiot. zoba. You're stupid. Oza kizengi. Bastard. Oza un Eh? bâtard. How dare you Comment c'est? call my own child a Ozo penga bastard? mwana nga bâtard. Kanga monoko na yo. Did you hear that? Oyoki yango. How dare you Kanga call my monoko na yo. Shut up! Silence kanga monoko na yo. Coming from you? Ah, euti pas na yo papa. Oza ingrat. Let me tell you something, Sika nga sikoyo boy. belelo ko moko eza très important mwana. Every irrational Yeba ete ba décision nanga behavior oyo et accompagner Decision. comportement and action na baction na ngai I made na euti or kosala took in the pe na past zwa dans le I took passé because of you. nasala ngo likolo na yo. And if you think Pe soki okanisi you are going to Ke put yo me to shame, oko koesanga na soni disrepute to my family, pe nayokisa famille na nga soni nayoloba eloko moko mwana oyo you have a big surprise tala coming your oza na way. surprise eza liboso na yo. How do you justify Sikoyo your ndenge nini actions, okojustifie father? baction na yo papa? I, as your son, Ngai very disappointed. naza te desi lokola mwana na yo. Get Loba out! bima kende. Out, I Nalobi said! bima kende. Mais eloko nini tata salaka po avanda na trône? C'est que aza ko justifier ba action salaki kala na kanda lokuta. Est-ce que ya solo po avanda na trône abomaka bato? Ba vrai héritier ya trône nde lelo babimi ekoyebana. Wish I didn't have a son. Ah, nzoka passé na ye bombi makila. Soki totali na maboko nzoka bombaka makila. Et lisolo zamba toyebi. Tomoni kaka lokola bikelamu lokola ba angelou. Ba ina message sirmez apambate. La reine de la forêt yewana bimi. Ekelamu oyo azo konza zamba. Yagaziye. Abandi kotala ndesi kaka remarqué eloko moka suspect. Oh, baye kaka pamba balobi te bakei. Ah. Ah, tomoni Zara. Na sima na ye pe. Oh, na chauffeur na Where is ye. the way? Oh, nzela ngo za wapi? This way, Nzela my za princess. boye. Boye ma princesse. Where are you from? Kasi lakisanga tokeko. Are you sure she's not Oza home? circulaire wa azali awa. I killed her Ngamu dog and tunaboma hid it mbwana somewhere. ye pe na bomba She ki has been in search of it Sûrement since azoluka morning. esika ebemba mbwana ezali. Banda tongo. Okay, then let's go. Siko tokei te. Why are you Tokei tittering? siko yo. Ozo Ever lela since kami. Voodoo was used to wipe Obi my banda ba grandparents pouvoir off the marko surface yo. of this E earth. bomelanga tata na I've been mama. allergic to Na anyone mokili who yo na linga has suko been kota te Don't na tell me makambo you te. believe that trash. Eh gondimela Let's mama get lengo na this te. over with. Come, let's Longola go. mona mutuna yo tokei. Get out of here. Tokei. Keep moving. Aguba l'acception c'est là. Bazo kende wapi? Bakoti zamba na comprendre. Zara lingi kakati. Boya lingi nini keno? Lisolo na ina pa service. Moto cha kakati. Yango na yeti na zamba. My shoes. Hey, sapato na ngai yo. I don't want Oh, to sapato turn sa back. nini? We should turn back now. Come on. Yaka ko tokei. Easy. Voilà bangwana balobi. Tozokende kosala recherche chasse à la femme. Zara lobi mbanda za na tante. Mbanda ngo pe ya zamba lisusu. Ah, pona kokoma ka esika zali yoka bapasi na konyokwama. Motoki na pema. Na histoire ya film oyo Zara atia kaka poa
pression à ta famille royale na makasi. Simanango le roi. What do you want? Et loko ni lingi pona ngai. I expect you to show some respect quand même na ba respect. by greeting me Tango and ozo talking. pesa ngambote ata tango ozo lobela ngai. Ha? I wouldn't know what kind of one Bon, bringing nabi you nangate out. eloni leso mato na All motema. the same, Bon, ndenge I have a moko. business Nazana proposition. affaire mo bona proposer o. Considering the Ah bon? fact that your Considérez le fait uncle's que son yo nangai swore toza to kill famille. me, Olingaki ngaba bo I mangai wonder what kind po. of business Osepela. you want to discuss with Nabite me. affaire ni olingo so nanga sikoyo. I'll go straight to the point. Nalina lo bambala moko. I want you to relinquish Nalingi the o throne. se retirer na trône. 50 million. 50 millions. Aye ko proposer ye abenda na bima Come on, little kende. boy, don't be Mwana greedy. moke ko zala pe le kosote Don't be boyko. greedy. Hein? Be realistic. Zala réaliste I quand tell you même. what, Nebisa yo. nobody will believe Mutu moko if te you ko told them dibela that yo. the hair Soko lobi ke non ozala ka prince héritier na trône. Ah mutu on Watch dibela me zate. do it. Zela na sala ngote, mon roi. Zela na la kiso 15 yango. years. 15 It's ans. not too long a Eza time nango for pe people belete to forget. po bato babosana. Besides, D'ailleurs, I am hoping on my loving naza na father espoir to help ke mutu akosunga nga azali to the throne. mpo nazala na esika nafanda na trône. Alors sala mouvement. deal. Bon toyokani. D'accord. So, nice doing business. Bon ça va. Oh, Eh papa, abana bien. Tika to pesa na jambo tego. Ah. Papa lobina pesa yo 50 000. Pour se retirer. Pour mutu on dimelo azate ke ozalaka makila mokonzi. Qu'est-ce que c'est? La reine de la forêt. Ah, abongi nzela. Izalaka te. Yayebi 4 coins nyonso ti. Azotambola ndesi aboye akwese loko, azoluka eloko. To ndenge nini? Oh, c'est comme ça remarqué danger po yazalaka na ba sens ya komona kelika meza koya. bandeko likama ngo ya ndenge nini oyo mpo nayebi kaka ke bamisusu deja bakotaki zamba ngo. Ah, na comprendre abungisi mbwa ngo babomi na nani na chauffeur ya princesse. Sikoyo ya komoluka ata ebemba pamba mona mbwa na yazomona te. Asali recherche ayebi te nani abomi mbwa pe abombi ye wapi. Atamboli aluki. Toujours pas de traces. Alors que Nassima bango pe bakomi esika ya zalaka. Ah, moto aza traître a trahir marambango boye. You show him on the Kolobanga tekelo mutu avandaka na bisika boye mutu penza mai na makila. Awa nde sika zalaka. Nzambe kokamwa o yango preso penza. Nga bambanda ba niveau zamba boye na kondi matin. I saw. Hey. So what are we supposed to do now? Sikoyo, esinga tosani siko process. What were you supposed to do? Ebo sikoyo kanti tosa soni. Burn this place Banda down. kotumba bisika nyonso oyo. Yepesaka ordre. Atumba, oyebite ke za lieu sacré. Oyebite ke za trône na ye, yepasala trône na ndenge na ye. Bambula araignée na zamba oyo, asala ko quartier général. Bango wana yepe exécution. Azui carburant. Asika zongo na motuka. Azongo wapio ebimika wana. Abanda kotumba. Zara alingi a effacé trace ya mwana mwasi nyonso pembeni ya le prince Elvis. Alobi
botikelanga presse na régnier. Batie moto baboma quartier général Mobimba aux temple ba puissance et loko bazo bosana moto epeli eziki ye moko akendaki koluka esika mbwa na ye babwakaki akoya kokuta eloko te. Aguba Let's go. Tokena biso bangwana da mosala bayela inde ya ngoyo do soki pe bakutaka ye balinga basala nyonso babomata koboma pe lisolo sila pour bakuti ete batubi moto ebonso moto azalaka nde balinga basukisa etina kosambusa ebembe na ye kala mingi te mokolo esika mokolo mabele mokolo bilanga aye azongi akuti eloko te moto le temple sacré sika o ya wumela pe abika aviva des années na mokolo moko ba eko bebisa yango histoire na ye ezalaki nde awa wuta abotama yagazi ye nde balobaka difficile à construire mais facile à détruire. Mokolo moko et détruire histoire ya vie na ye mobimba. Esika tomonaka na tata abande kobeta kebo tata na ezalaka atikali awa ye moko simaliwa ya tata. Yango bino pe na yebisa bino ke azala mwasi ya prince. Zuwa na bino peza songe. Zuwa mpe zuwa mtesali ke ba koboma pe kobebisa. Alors que l'homme voisin a monté, il n'est rien. C'est l'homme qui a fait. Il faut là, l'obia kozala wapi, akolala wapi, azangi mboa, azangi ndaku. Le pouvoir ezali wane elongwate. Wane kolongwate. La reine de la forêt azangi sika kotia moto. Quelle histoire. Josh, what are you doing in my house? Josh, osani nanda kunanga iko. I thought you should be somewhere na balero yoza occupé. Dako encadré déjà attaque to sala. Malembe moto nanga yi. Ko kenemba ngote. Nazo kemba ngote? Do you? Ebongo yo. Well, bon. I came for us to discuss about the whole attaque au tout ça na vol ya na kati ya palais royal. When are you going to give us the arrangement pour na ko sala entrée za ndenge Josh, you don't tell me what to do. When I need your services, I'll definitely contact you. But now, I'd rather have more important things to take care of. So, alors, you can see yourself out. Kende zala deja libanda, hein? Tala nzela yangwana. Oh, bazolo bela bataki na palais royal. Oh, basala ba arrangement pour na kosala vol. Et loro nini bakoyiba? C'est que bateau baza dangereux. Basali planification. Prince Alobina noté Zela. Le prince Elvis Nanzela. Voilà na confort. Il y a famille royale avec toute dignité, baza ko escorter quelque part. Mais le prince Elvis peut ma solo zamba yebiango. Peloko moko so meme kuna et komisaki ye pa beti li solo. Ye wana zoleka azotambola tali mbala moko moto ketelemi zonga. Le prince Elvis azongi
nzoka nde pa mona nani Yagazi la reine de la forêt atelengani libanda et abimi na mokili. Oh ayebi eko ah ma comprendre te azaka awate malemba posani batalani bayebani me basolaka te mpo moko aloba monoko ya zamba mosusu alobaka l'anglais. Ah donc bakoma mna des frères amis bakoma oyokana bien atelemisi ye donc seke masolo ekomi kokola mpo na vie ya mwana mwasi oyo apusana pembeni ya motu te mpona tomona epafana na motu te kaka tata akufa esili ayebi elongi oyo ata lirega makanisi ezongi akomprendre scène ye nde ayaki kotumba ndako mbala moko réaction esalami pouvoir azamba epelisi moto na maboko abeti mbala moko moto epela donc bilili ezongi tanga moni elongi na ye alela ye na nani prince azokomprendre te s'il te plaît pardon s'il te plaît mutakokufa te kanda na ye keba epelisaka moto ntango le prince abondeli kobondela kanda ekiti moto ekufi moto oyo pena liwa salaka baje ezwaka baordre bato mosusu aguba My prince. Mon prince, you know this. est-ce que oyebi mwana mwasi oyo? I know her. Oyebi. What did you do to Nino her? salaki. I'm sorry, my prince. Ça désolé prince, mon prince. It was the princess. She ordered me to kill her dog and set her house on fire. I'm sorry, my prince. And you did. You salaki yango Aguba. Nini I have never ezu been so disappointed. nazalaki jamais déçu na yo boye na vie na ngai. Henceforth, Banda lelo Aguba. you shall stay away from Okozala mosika na ngai. and the palace. Pe mosika palais royal. From now here on, you will find your way. Okoluka nzela na yo. Never Plus jamais. to return to the palace. Ozonga na palais royal. Have I made Parce que myself naza clear? clair. Igwe. I'm sorry, my Akwa prince. isiko. Limbisa mon prince, je suis désolé. Mon prince. Igwe. Tela kaka mwana mokonzi aza na makila bakonzi. Ye pas en autorité oyo sengeli bana mboka batosa. Kasanga kotaka mutuka. Mosala pe kufika wana. Mbangu. Donc ba otike penango. Limbisa mon prince. De mwana mwasi molimo wana bakosa kete a comprendre pas moni bilili ni netikali et akomi mopaya na ya donc faut akamba ye encadrer ye mopaya ye wana encadrement keba na bilamba zamba na suki ya zamba poso ya zamba solo ya zamba akoti na car Jeep ya Delix. Voilà, prince azwi décision na Aguba ye moko sikoyo aluka ba moyen amikubaka amizongisaka na ndako. Hello, Tasha. Allo Tasha, Where are you? oza wapi? I need your help. Naza na poso sunga I'm going to ngai. pick you up right now. Yaka akopéraka na petite sœur na ye. Et le prince ye moko akumba akende azonga po bato
bazaki pembeni bakomi ba traître. Akuba abimi na lisolo palais royal. Ah, c'est que pour ça na tina pena moto na ye oyo. C'est que azana considération na ekela mwazamba. La reine de la forêt, lelo abimi zamba akena palais royal. Détigé. Élévation na yo ndeko ezotala te diplôme na yo ozo na classe to pesi kosuka. Élévation na yo ezo dépendre na moto akela yo. Ezo dépendre na nzambe oyo azana un mot likolo bato nyonso. Voilà longola complexe. Oyaki na mokili opotika moto te. Ya yo tour na yo tango ekopela ekoloba moto oko eswa kozala te. Voilà nani andimaki sans audience. Mwana mwasi oyo zamba vina ye mobimba. Siko regardez wapi akota wapi. Tala na chambre na kuto kozwa idée on a dit. All right. Bon, ça va, d'accord. Fine, she's still with me. Avant de rester dans la chambre, en attendant. Problem right now is how problème est ça qui smuggle her Deni sikoyo. court. Na kukoti seti batu ba yeba te. Na moni naza na idée. Tokei. Liba pa. Oh, bana mai. Omuni ka pasi na makambango ezaka ke master sali ba million abandi biso kidiba. And now c'est quoi lingi biso toto sakaka ye. I don't expect anything less from a man that shot pregnant woman on his first hit. Nothing less. Well, you guys know nobody undermines loyalty and does brotherhood. Don't worry. I'm already drawing out the plan. Which plan? Just free me, make I cut this guy long sleeve or short sleeve. We give them both, long and short. Bazana masolo oyo kebezo bangisanga po bilongi tomoni bilongi ya couloir à butu. Hi. Oh salut. Hi, excuse me. Ok, quelle beauté. Oh mon amour, ce salama na kitoko incomparable. Ozamalamu. Si vous tali onani. Come on. Oh Don't be harsh on me. I'm only trying to be a Nalika gentleman. dena sala moto moko simple. How about Bon, I siko take yo. it to Nami moi siko so kende comme ça na ozela. Ti na back. sima na zong sioti. Mwana mwasi pa craquer na marque na ya. You mean you Ngolo took me bake anywhere I okome want? mangesi kana sona lingi. That's exactly what Exactement I'm going eloko to na do. kosala. In fact, all bees Après are on dit me. ngambo na Let's zo go, charge come on. na ba dépense. Okay. OK. Come on, let's go. Mwana mwasi craquer chip plutôt festa lati. To ba langage wana. Oyebe na note. Tuna ba biso to betelo masolo. Mwana mwasi mbala moko lisolo pe koti. Alandi PG na motuka mati. Mwana mobali nde ayebi bisika telemi. Mwana mwasi tika ba impresario. Tika kozala complexé. Okutani na ye na balabala oyebi pwani na telemi wana. Ebonga to beba yo mokaka mtozi décision landa. Encore pe mibali pe yo kama lo bebele. Akoti palais royal. La reine de la forêt na confort ya chambre moko climatisée. Alongwa na kiti kwa la lelo kolala na mos penza o ya qualité supérieure. Akosokola kaneba lelo akosokola na lavabo na bassin. Oh, mais tout le monde peut pembeni princesse Tasha. Et non bazo coopérer. Ne pas geler kopango pour batu ba yebate. Oh. Vraiment, bisika boyi. Na ba palais présidentiel, na ba palais royal. Yozo lela lela. Oh, c'est que les solongo pas zo betate, mais ba bazo monora mutazo lela. You're safe now. Siko a oza la sécurité. You'll be okay. Awa oza malamu. Tosala nyonso. Doye pase ne loko na yazo luka sirma zo zwate yana zo lela ko. Obina ya papa. Obina, Yosa mena le fils de ton père.
oza les meilleurs moto akoka na kiti ya bokonzi. Since you came back ozongela biso na mboko oyo I feel nazo sentir que naza penza moto ya esengo ya koleka na mabelo. I can't wait to see you become the king because I'm most certain parce que naza sûr que okokamba royaume oyo. Old man, do I look like mobango oyo vraiment naza lokola mwana wa mwasi Zara o manipulaka ndenge olingi. Nazo comprendre te Stella kata mkusi just cut the suka wana koloba pe belete. When I become king, when I take over the nazukaka likamba royaume oyo, there's one thing you must know. Moko sengelo yeba, moko kaka, yo sengelo yeba. Whether you're my father or not, nothing will change. Okay? Still remain the way you are. No more, no less. You better wake up from your slumber. Because you don't know me. You wouldn't want to know me. Trust me. You wouldn't want to. So, looking at your attire, where do you walk? So you stay in this kingdom, I don't know the people that grace this uniform. Pardon my ignorance, I do not actually live in this kingdom. I came in 3 days ago. Why do you say so? I was actually scared when you opened to you. I was thinking of from this kingdom. Can you comfortably give me some juicy gist about you? Well, I'm a maiden in the palace. Wow. That's a great job. At least you get to see the best part of everything. Well, on the contrary, I've seen worse things happening in this palace. Believe me, the book is not as enjoyable as it looks on the outside. So tell me, what are these things going on with the palace? Qu'est-ce qui se passe dans le palais royal? Ozamabe. Mwana mobali très sage, alinga kota masolo. Motoboka fongola ye. Nalobi koki pardon koki. Don't dare speak to me again in that manner. Children of nowadays, you don't even have a single respect for your parents anymore. Oh, now you know yourself. You have my back. You support every action I do. You should feel your son is better. Nobody make something clear. I must know how it's supposed to be queen. And when I do, I don't want to see your face on my coronation. Has everybody eaten the seed of madness in this house? How come everybody is running amok at the same time? There must be more to us. Les solongo komi wapi? Et komi ba manicure, ba pédicure, ba soin de visage, poso zamba, tala nenge kemba. Ezo konta manicure, soin de visage te. Makolo ekemba, ezo so pédicure te. Maboko ekemba, ezo so manicure te. Elongezanga tendresse face à zamba. Donc bazo salekela mwasikako bazo bongisa kolera zamba ebunga solo zamba ebunga aspect ya ville kota babengisa esthéticienne mais ekela mwazamba basokola kaka umwa tokoka mwa pe nzoka ko akobimisela biso la beauté naturelle. Et voilà l'histoire. Nyonso oyo parce que le prince Elvis a monakaye, alandakaye, alukakaye, abimisie na zamba. Asokoli mwana mwasi. Asali ke azala.
Ah, bandeko zamba nzoka ebomba pe boma bote ya mwana mwasi boye. Elvis. Father? Papa. You've been engaged to be married to Zara for 4 years. Fiançailles na Zara depuis 4 ans yangoyo. Don't think it will Omonite ke noko zala malamu obongisa déjà avec respect obimaka na mwana mwasi officiellement. Osalisi fête. Papa, elongana no makanisi wana pardon. Really, what are we talking about? Bon tosola makambango sima sikote. I mean, the last time I checked, she wasn't even wearing the said ring. So why are we talking about this? C'est comme si Azala respecte Moko. Why have you chosen to be a punishment? Oh, because you have even chosen to run my life down. You want to be the one to decide. Well, I want a given time. You want to be the one to decide what I become. You want to be the one to now help me decide on who to marry. Please, with all due respect, don't you think you should just avec beaucoup de respect. Let me live my life. Pardon, Nazala laisse. Nazali bon avis nanga apotu mama. You see that girl? Apotu papa. You see that girl? Omoni mwana mwasi wana. Well. Bon. That will be a talk for another wana day. ekozala masolo mokolo mosusu. Now leave my presence. Longwa siko na presence na ngai. Leave my presence. Longwa wana lobi kende. As a wish, father. Ndeko lobi papa. Ah, ba sentiment ya mwana tata pesaka nango ordre. Ba bengisaka esthéticienne oyo penza kenda sango po bandeko moto abotama na zamba akola na zamba bandeko poso makasi pe kota fond de teint ezokoka kutu kokota ta fond de teint te poudre komeka te. Bazo bande la création, bazo sala mwana mwasi azala. Bazo bande lekelamu, banda e bande likino suka. Ah. Voilà mwana mwasi abimiza mbaye na ville. Bazo sala ye na ba style azala fashionable. Sonia, oza ba rêves, oza ba lézard. Yepe kotoyo azaka na presse malinga teka kiti ya bokonzi na ba million. Josh. What in God's name is that business? Sikoyo na kombo na Zambi sikoyo. Ilo nini wana kozala ngo kozela te. What is wrong with you? Qu'est-ce qui ne va pas na yo vraiment? Do you know I could kill you? Sikoyo, obike na ko boma yo na minito. I could destroy you just like this. Josh. I murdered my own mother with my bare hands. And she died horribly. Begging. Calling my name. Obina. Obina, please. Obina, pardon. Obina. Obina. Give me. Limbisangai. Pity me. A pity she never got. Akasema koyokele mawape mawango yakate. So. Alors. It will take even a dumb person not to testify that I can kill. Po natala soki na koboma to na kobikisa. Ngala koboma. But just anything. Même pour rien na koboma. So next time you think of chopping me, okanisi kokombe na senga yeba ke yeba yango malamu ona lobiawa ebunga oti pe plus jamais don't you ever think of calling jamais okanisa kobenga ngana telefone except to call you à moins que ngana benga yo cause I can kill po ngana ko bari mutu kaka po bengi ngana tango na boyi ozolanda ki prince to nini yango yepa ina balwa na ya coup de fil dikamonine kepa sio babebani arrangement na bango zo simba te c'est comme si moko alinga abebisa masolo na moninga presse alobi me yepa bengi lisusu na lero wana
Close your eyes. Kanga misunayo. What? Pourquoi? Just close them. Kanga misunayo. Okay. Ok, ça va. You promise you're not going to open it. Tasha, I Tasha, promise. Kanga misunanu. Au promettre. Ça va. You know if you open it, you'll spoil the surprise, right? Au fongoli obomi surprise. Keep it closed. Kanga ngwe. Ko fongola te. Akangi misu pona surprise oyo petite sœur na ye Tasha lingala kisaye. Oh, prince du royaume peut confiance. Et voilà. Afongoli misu. Oh, nini yangu. What? Eloko ni. Yo talati. Abwaki misu. Bandeko. Nani alobelaki oke mbongo esalaka moto te. Nani akosaki oke mbongo esokolaka te. Ekelamu ya Zamba akomi ange adorable na kati ya palais royal. Beauté ya Zamba ekufi, beauté ya bomwasi ebimi. D'après ça sali ke mwana mwasi azala. Loba lisusu, finga lisusu. Kala mwana mwasi. Oh, quelle beauté. I know, she's gorgeous. Webe kazaki toko, hein. Thank you for everything. Merci na makamune sosali. You're welcome, darling. Ok, derrière, chérie. Hey. She speaks. Hey, alobaka. Ayekoli kazidi. Eh, bandeko. Nsoka Zamba. Ebomaka bote pamba. Lelo ebimi na poisa. Josh Yoka. Why are you calling me? Pwani ozobenga ngai. I told you I'll call you. Nalobela ki oke non, so na za posa na obenga yo. Eh Yoka. I just called you for business. Na bengi yo pona ba. Which is worth millions. Izana valeur ya ba million banera. When can we meet to discuss? Olinto sola l'air nini ko? Because this is not a phone discussion. Yebake ozape masola téléphone te. Okay. Okay. I'll call you back in a bit. Nako rappeler yo na mota moko boy. Bon, on a eu l'air nini te mais on rappeler au gars. D'accord, na zozela. And alobini. The fish is dancing towards the bait. Kalabingi te mbisa lingali hapa mwaka na motambo arozwama. Bango nyoso bazawaka ordre na ye babaluke liye. Nazo banga nde bandeko babaluke la moto oyo. Akoze l'important pour na royaume. Low class people. Bato ase oyo bato bazanga dignité. Balinga kaka eloko kaka eya ekoya po bango balia na sima. The war is gone. Let them come. Bon, bango balingi baya tika baya. Se balingi bitumba, balingi guerre. Give them war. Nakopesa bango la guerre. The walls are closing in. Tala. Omonia, banzela ne se kanga melingai. Fona sala action rapide. This whole thing is getting uglier than I expected. Izo kedene na kana kite? I might have to bring my son into Tala. this. Ngamo pe na kotsa mwana na makambo yo. Falo sala ngo bana If you're kala threatening kasite. the king about the child at first, Olinga ko menase na roi na mwana bobota kala wana mosala kati. But I was naive at the time. Na tango na bana ko banga banga I had to put dignity before success. Fallait la telle no dignité avant succès nyo son avis. Oyoki li solo Zara nsoka bazwaka zemi ya le roi. Babota mwana moko na roi. Masolo passe saliao. Coup de fil. Hello? Allô? Thank you. Merci. What is it? Eh, nini yango wana? I just got a ticket to kill two birds with one stone. Ticket. Accès. Nazoboma bandeke mibale na libanga moko. Abangisa biso te po ya zaka terrible. Tozo c'est la 4e partie pour la biso masolo yango. Gardez rendez-vous na film na biso na bandimbola.